na mabota na bino bisika nyonso bozwami pona kolanda Mag FM kimia yankolo eyingela o mabota na bino mbote na bino nyonso bolingaka Mag FM. Tofungola Mag FM pona koyebisa bino que Conseil des ministres salemaki epa ya porte-parole ya gouvernement Patrick Muyaya elekaki ndenge nini Hollande. Ministre ya Média pe porte-parole ya gouvernement Patrick Muyaya ayebaki na kosalisa Conseil des ministres. Esengeli koyeba ete na kati ya Conseil des ministres oyo alobelelaki makambo ebele. Ya liboso ayaki na kolobelela na oyo etali expédition ya ba or oyo ekendaki na mboka ya Dubai pona production oyo chef de l'État asilaki na koyebisa peuple congolais que yambala oyo congolais nyonso akobénéficier na ba minéraux na ya mboka ba or oyo ekendaki pona bayeba ko produire yango na babiloko ebele pona koloba ete tous les deux pays oyo to ko bénéficier na union oyo RDC esili na kosala elongo na mboka ya Dubai po kala batu ya mabe badongolo misu babandaki ko exploiter ba minéraux ya mboka na ndenge moko ya mabe oyo ezalaki bénéfique pona bango moko. Ayaki na kolobelela lisusu na oyo etali gratuité d'enseignement et sengeli gratuité oyo ezala respecté na RDC mobimba. Pe mokonzi ya mboka azali kosala effort pona koinstaller tous les 44 territoires oyo aprometaki na ba Congolais. Na ba activité oyo ya minene ekosalema na 2023 ba Congolais sengeli bayeba Pape François akoya na 2023 awa na République démocratique du Congo ya mibale ba Jeux olympiques ekosalema awa na oya misatu oyo ezali événement munene ezali nde ya ba élection oyo ekosalema. Ayaki na kobenda matoi epai ya ba acteurs politiques que campagne électorale nanu ebandite tozali nde na période ya enrôlement bayeba na kosala ngele esengeli seni afo ngola misu epa ya acteur politique nyonso ba oyo bazali koluka kobanda campagne avant que campagne ebanda. Na côté sécurité esengeli na ba Congolais bayeba que na partie est ya mboka mokonzi asili na ko renforcer sécurité makasi pona badongolo misu batunisa ba Congolais te ezala kuna na province ya Kwilu basili na ko renforcer sécurité kaka po population bavanda malamu. Côté santé, ayaki na koloba que ataka mokote ya COVID-19 esilaki kozala signalé. Kasi asengi na ba Congolais nyonso bayeba kozwa vaccin pona komibatela. Joatan Bongo oyo azali cadre ya UDPS Lufuna yepe akendaki ko s'enrôler azalaki accompagné elongo na base na ye Elvis Meti pona reportage. Mutubo lukaka yeyo nani wana mwana ya makala ya solo cadre ya UDPS Joatan Bongo oya simbi bendele ya UDPS pazali kotombola yango tango nyoso pona ko défendre couleur patriotique ba valeur pe mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi yeyo akendaki na base na ye kozwa carte na ye ndenge kaka bozali komona malembe c'est-à-dire mukadu tina centre ya enrôlement epai wapi bana nyonso ya makala nzela batata bamama ba réitérer confiance na bango pe babeleli na yende espoir na bango efandi. Joatan Bongo oazali ko renouveler confiance na chef de l'État pe parti cher ya Sphinx ya Tshisekedi c'est-à-dire Etienne Tshisekedi moto azali ko incarner ba vraie valeur et sika wapi kuluna ezwa esika pe ekenda sango na ndenge ya mabe commune ya makala esenge changer wana ezali défi ya mwana mboka Joatan Bongo oya akani kopesa mokonzi ya mboka majorité parlementaire na ba élection ya 2023 pesi bana makala nyonso matondi ba oyo bandimi ko accompagner biso
poto zwa carte enfin que na 2023 tous a la possibilité à voter tata mokonzi ya mobokoka et na yango to bengi saki batu tout oyo bazwa na oyo bazwa kite fobaya et déjà bato bazwa kite baya ki esengeli tosimba ke azalaki accompagné na base na ye nyonso ba jeune ba tata pe ba mama epai wapi ba accompagnaki ye de manière que makala ebana kozala vraiment commune kotombola bendele engomba mokondi Kinshasa na lolenge ya malamu boyende ezalaka Jonathan Bongo azali pe atikali elenge ya mpiko o azali kolakisa nzela Bakinois bazalaka lisusu na notion ya salongo te oyo ezali kosala pasi bolanda réflexion oyo. Notion ya salongo ezalaka lisusu te na mitu ya bakinois kala tobandaka kobenga Kinshasa la belle po ezalaki soki otamboli na bavenu na ba quartier oko remarquer propriété ya kosakana te kasi lelo Kinshasa ekoma nango poubelle po bavenu ba quartier ezalaka nango lisusu propriété nzoka nde na kala ezalaka na système ya ba compétition aveni nini tope quartier nini ezali propre yango ebandaka ko motiver population po basala salongo kasi lelo salongo échange identité ekoma salongo mbongo okomona na bawenze ba policier ba kotambola kaka baye kozwa mbongo olie ba exige na bateki balongola bosoto kasi bango soki bapesi bango kaka mwa 1000 francs mwa 200 aleki na ye osala salongo upa ba kokipe na bango yote ndoko mona heure oyo batiaka de 6h ti 10h eza salongo eloka malonga esala makate okokuta kaka bosoto na bosoto komona ba polisi okokanisa ke bazali kosala surveillance nzoka nde eloka malonga ezosala mate Kinshasa ekomi salite bakanivo boucher banzela ebebi nyonso wana po notion ya salongo ezalaka lisusu te nzoka nde gouverneur ya ville province ya Kinshasa Jantini Ngobila azali kosala effort po kin ezonga bopeto kasi population na ba gens na ye ba policier bazali kosunga ye te nzokande ezali malamu te kovanda na environnement ya bosoto toko interpeller kaka na bakinois kovanda na salite ezali komilukela maladie en tout cas notion ya salongo ezonga ezala ba chef de rue ba chef de quartier ba beta sete na o etali salongo po Kinshasa ezonga propre soki Kinshasa ezongi propre tango mususu maladie oyo ekoma moninga ya congolais malaria na typhoïde tokobosa na yango boyebele Bourgmestre ya commune ya Ngaba Aimé Francis Lolinga akitaki na commune na ye pona kosalisa mobange na salongo bozwa ba détail na élément oyo. Le bourgmestre du terrain, Aimé Francis Lolinga, akitaki mokolo ya lelo na commune na ye kaka pona kosalisa mobange na salongo po alobi Ngaba ekozala lisusu salite te alingi Ngaba elata elamba ya sika kaka ndenge bozali komona abandaki na rompwe Ngaba ti na kianza azali kotambola bien mégaphone pona kobelela koyebisa na bateki nyonso oyo batekaka na nzela bakanga nanu po samedi déjà l'état tia de 6h ti 10h ezalaka moment ya salongo avant population babanda koteka azali kokota na bavenu kosolola na ba chef de rue po bayeba kobeta sete chaque samedi population babimaka pona kosala salongo kolongola basalite kokure bakanivo po mai elekaka bien po soki mvula ebeti mai esirkule sans problème bosoto na commune ya Ngaba il faut esila mpe ke bokonzi ya l'État place nyonso esengeli ezala il faut bamona yango ntina tokiti mpona kolakisa bato ke salongo ezongi etumba kolanda
mpona tobongisa esika biso nyonso tovanda esika toliaka esika totekaka mpona kobongisa yango etumbu soki bayoki maloba te tokende na etumbu. Boye ezali kitoko makasi. Félicitations na bourgmestre Francis Aimé Lolinga oyo peuple bapesi ye kombo le bourgmestre du terrain, c'est-à-dire ye aboyi na ye bureau po na ngaba alobi akokanga maboko te akosala effort ti ngaba ezala meilleure commune ya Kinshasa, commune oyo ezali propre koleka ba commune nyonso. Boendeza baka niveau mingi ya ville province ya Kinshasa ekoma nango boucher. Bolanda reportage. Rédaction ya Mag FM et Sali constate que soki otamboli na ville province ya Kinshasa oko remarqué baka niveau mingi ekoma nango boucher. Awako phénomène plastique eya na Kinshasa okozanga komona milangi tendenge etonda na bakanivo. Nzokande kanivo ezalaka nzela oyo mai ifueleka kasi awa na ville province ya Kinshasa kanivo ekoma nango nde fulu. Yango wana banzela ezali kobeba mingi po mai mwaeleka malamu na kanivo ezate suite ya eta nango. Nzokande mai ezalaka ennemi ya makadam. Awa kotokoti na periode ya mvula soki kaka bamvula ya makasi elandani banzela mingi ekobeba pe population bakokoma kolela ke biso awa mwaeto lekezate biso awa tozindi. Nzokande nyonso wana ezali manki ya kokure bakanivo po bakanivo ezali bouché. Tokosenga kaka na gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentini Ngobila na idéologie na ye ya Kinbopeto atala pena nuna ngambu ya bakanivo po bakanivo ya banzela mingi ebeba pe abeta sete azongisa service ya hygiène oyo ezalaki na chaque commune pe chaque avenue po na kolandela eta ya banzela nyonso po boye tala ndenge etie tandenge esali kitoko te. Nzela ya Lutendele ezali neta moko ya mabe population baleli basengi na bakonzi batrouvele bango solution pona yango. Baloba tambola na mokili omona makambo biso Mag FM to tambolaki pe tomoni makambo. Awa tozali na village Lutendele oyo ezwami bongo na commune ya Mongafula na nzela ya Mbudi. Tangu kaka ozokota na entrée ya village Lutendele ndeko nanga poto nde ezoyamba yo ezopesa yo bizu ya bienvenue. Nzela lolenge ezali ya kobeba okozwa idete surtout soki mvula ebeti en tout cas pardon population banyokwa makamakasi. Situation oyo ezopesa pasi mingi na bakumbi moto ya direction oyo bakoma kaka kosieta po poto oyo ezali awa tolukele yango kombo. Boyoka ndenge population elelaki. Nzela eza malamu te. Soki ozana niveau Mbudi ozoya Lutendele so monika mbula se yindi en tout cas okomi deja ko banga po transport ezo matana onka na minute muki. Bon biso a na Lutendele tozana nani na Prince T. Nzela ezaka mabele e wumeli pe banda kala ezala deja bongo. Biso pe toye to koti Lutendele to kuti yango. Pour na nzela ndeti tozaki nelanga tozaki moins bien parce que to okende nzela ezaki malgré poussière mais nzela ezaki bien. Nzela oyo ba moto etambola mais to ka etambola. Mais réalité c'est que surtout dans la période mbula boye mai sala ba flaque domingue. Alors ba moteur ba nyoka mingi na makambo ba transmission bande de frein ba moto ko kata moto pa poto ba kota na mai ba moteur ba courant ezo sala course circulaire. Ils ont kata ba moto. Bazo dépenser mingi pour la réparation et puis baza tenter ya ko matcha transport mingi pour na konyoka la population pour bazo souffrir mingi na nzela. Banda to banda ko loba ti jusqu'à lelo
réponse ezomonana te mais ya azwi mosala ya aza congolais ezalaki ndeke ya bongisa Congo mobimba bato bayebaki non ya aza président ya aza congolais yango na bongisi Congo mais lelo ya azwi mosala azosala eloko moko te esengeli fo nzela wana fo babongisa yango mpo toleka malamu soki nzela ezaka mabe ka bongo tokotambola te. En tout cas, population ya village Lutendele baleli makasi na micro ya FM Mag kaka pona kosenga babongisela bango nzela ezonga malamu basala banavet na bango na kimia bale etikali na ngambu ya ba autorité ya ville province ya Kinshasa awa ezosenga kaka bourgmestre ya commune ya Mongafula soki akiti awa solution ekozwama na Lombangu. Population ya Lutendele balobi bakokanga monoko teti bako trouver solution nzela na bango ezonga kitoko, c'est-à-dire bakotindika bakonditi bakopela. Ya pasi ezali ke bawewa bakoma ko taxer ba prix lolenge balingi oyo ya transport bazalaka na prix fixité. Henriette Futila apesi biso ba détail. Comportement ya ba motocycliste to ba wewa ekomi kopesa pasi makasi epa ya population na ndenge ya mukete. Soki kaka obimi na nzela otelemisi moto ezala ozokende musika te okoyoka kaka 1000 francs, 1500, 2000 francs to mata. Donc po ozwa moto na 500 francs ekoma mama na problème. Surtout soki kaka likolo ebandi koyinda to komi na pokwa choix ezate oboyi otiki paye basoki deja moko apesi prix bango nyonso ndenge moko lokola ba mama ya bwaka nzoto okotuna okolemba ti okomata po soki osali fier okotelema na yo monima ya Lumumba na re yango tozali kosenga kaka na bawewa bolembisa muke surtout ke pasi eza makasi na mboka système oyo ezali konyokola bakino makasi mutu soki aza na mbongo te okomona bandi kotambola makolo na ba risque nyonso mingi na butu po soki akutani pe na batu mabe lokola insécurité ezali makasi na Kinshasa bakobotola ye nyonso aza nango to pe akoki ko perdre vie na ye ekopesa pasi na libota tozalaka pe na susi ya baninga ennemi ya congolais ezala mopaya kasi congolais ye mokote boyoki Babayer ba respectaka garantie locative tendenge gouvernement alobelela pe asenga bango bolanda réflexion oyo ya Henriette Futila. Likambo ya garantie locative na ville province ya Kinshasa ekoma mama na problème na ndenge ya kusakana te ndenge kaka musicien moko ayemba soki olie otondi te komeka mosapite na mozindo po soki otamboli na kin oko remarquer que garantie locative ekoma ya ba 10 mois voire même 15 mois nzoka nde l'état congolais apesa mitindo que garantie locative esengeli ezala ya 3 mois kasi babaer baboya ko respecter mesure wana mutu na mutu asengaka garantie ndenge moko alingi donc population ezali konyokwa makasi selon ba norme ya l'état ndenge alingi na République démocratique du Congo ezali 3 mois de garantie plus 1 mois ya commission ezali bongo ndenge ezali mais to sala constant na makambo oyo ya ba garantie locative ba bailleur ba propriétaire ya bandako ba respectaka 3 mois ya garantie locative soki ezaka ndako ya $1000 500 ou bien 800 ou bien au muke 400 l'état peut ça condition na garantie faut 3 mois faut ba respecter garantie ya locataire mais awa ça m'a sauté alobi que l'état atonga ndako te mtatonga ndako na ye alors tout ça boni soki l'état na biso aza makasi ameka ko bunda eloko wana po bato bazana bambongo te au moins aboké na client azwa ndako tanto ndako ya $600 $500 $300 mais baer aza ko exiger garantie à 6 mois 8 mois 10 mois ça dépend baloba ke le tate atongaki ndako eza biso moko bakolo bandako nde totonga biso moko nde tokolinga yango biso pe tokomolanda oyo ya bango mais osalanga pasi nazotambola na baclient ebele
na okene na client aponi ndako asepeli na ndako mais comme bayer azo bisanga garantie na ngeza 6 mois garantie na ngeza 8 mois ezo sala biso mingi passe tokosenga na gouvernement ya congolais ba pesa biso autorité qui kozala bayer atinda kuna 5 mois 6 mois eza na place balimeo oyo tokoza na la police to bengi bayemba la moko bakangi ekomi oche mutu ndako ya 120 bozo kabone commissionnaire katika ebo kabone mbongo na biso commission to kabone ngo katikati soki ndako ya 120 to ya 60 biso to zi valeur ya 60. Yango tokosenga kaka na bakonzi bayeba kotenir rigueur na phénomène oyo parce que les sols et les sous-sols appartiennent à l'État. Ezala yonde otongi ndaku, il faut toujours respecter loi ndenge kaka balobaka nul n'est au-dessus de la loi. En tout cas ceux qui bobongisi ekosala eloko te. Ozali na bokono ozwa solution te bisika nyonso kenda kasi tokosenga na yo kende mbangu na centre hospitalier Dominique Lecoeur kuna maladi na yo ekopakata. Sports oyo Olanda. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya simandaku oyo ezali koboma ba congolais mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Lecoeur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecoeur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo oyo ezali ko détecter maladie nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladie wana ekozala détecter. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais. Esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli. Na oyo etali prise en charge bomi tungisama te kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecoeur prise en charge ezali assurée. Esengeli koyeba lisusu que centre hospitalier Dominique Lecoeur ezali na ba service locaux la chirurgie, maternité, radiologie, kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité. Na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpital benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo tina ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka tibo kokoma na hôpital. Makambo boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecoeur te. Otuningai centre hospitalier Dominique Lecoeur ezomi wapi? Boki Mambangu na quartier Joli Park avenue Ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema. Bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda kupo la santé n'a pas de prix. Boyoki Balanga Nzembo studio Liloba ezali wana po na bino bokende ko enregistrer album topé ba maxi single na bino. Balanga Nzembo bakolo kunga solution po na bino eye. Yo mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single kimambangu na studio Liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire ba pareil ya kanda. Studio Liloba ezali na qualité ya kosakana te ebongo bakita ebongo ba micro okokutango esika mosusu te kaka na studio Liloba. Awa soki okoti okoyemba lokola Angelu po
awa son erataka kutu te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na kalite. Enregistre album na yo awa ebimi lokola outaki na États-Unis nzokande enregistraki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio Liloba. Awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio Liloba. Obanga na yo na oyo etali prix te a cause ya bappareil sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable. Ofuti mbongo mukie kasi basaleli yo musala ya kalite. Oyoki Boki Mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Moulangi oza mobimba akei ezali na ndenge elongo bani. Oyoki boyebele. Tokomi na suka ya Mag FM soki bosepelaki na édition ya mokolo ya lelo bopesa merci mingi na équipe technique pe rédactionnelle oyo bazalaki wana pona kusala musala kitoko. Na sima caméra tozalaki na Junior Santos yende mutu a filmé biso kitoko makasi na montage Peta Francis yende mutu a monté belément ya lelo kitoko makasi kaka ndenge tolobaka eloba nango maître Malou Abili Cléophas. Nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Boyoki, ngana bino, tokutani mikolo ezali koya. Te.